Moninga ya solo akolinga yote pona biloko ozana wa kasa kolinga yopona oyo zali ndi bolingo Yesu atali sangani kulusu. Aleluya. Moninga malamu Yesu, moninga yatango nyoso, yolinga ngai te pona mbola muna ngai, yolinga ngai na ngolu na yo. Nabatela kimya na motema na ngai, yolobaki okotika ngai te. Atabaninga bakei mosika na ngai, Yesu zali pene pene. Tango molili ekomi na nzela na ngai, ata pasi na kobanga te. Yesu pole ngengisa nzela na ngai, pona ngenga na mokili oyo na kobanga. Nakobanga te soki pasie, natalela seyo masiya na ngai. Yosopelanga makila pona mbika, wana nanu nayebi yo te. Zoie bateu, eu zoie la mă,
solo akolinga yo te pona biloko ozana ngo kasi akolinga yo pona oyo zali nde bolingo Yesu atali sangani kulusu. Aleluya moninga malamu Yesu moninga yatango nyoso yo linga ngai te pona mbola muna ngai yo linga ngai na ngolu na yo na batela kimia na motema na ngai yo lobaki okotika ngai te ata baninga bakei mosika na ngai Yesu zali pene pene tango molili ekomi na nzela na ngai ata pasi nakobanga te Yesu pole ngengisa nzela na ngai mpo na ngenga na mokili oyo nakobanga nakobanga te soki pasi ye natalela se yo masiya na ngai yo sopelanga makila mpona mbika wana nanu nayebi yo te sola
solo akolinga yo te pona biloko ozana ngo kasi akolinga yo pona oyo zali nde bolingo Yesu atalisanga ni kulusu. Aleluya. Moninga malamu Yesu, moninga yatango nyonso, yolinga ngai te pona bolamu nangai, yolinga ngai na ngolu na yo. Nabatela kimya na motema nangai, yolobaki okotika ngai te. Atabaninga bakei mosika nangai, Yesu zali pene pene. Tango molili ekomi na nzela nangai, ata pasi na kobanga te. Yesu pole ngengisa nzela nangai, pona ngenga na mokili oyo na koba. Nakobanga te soki pasie natalela seyo masi. Zana operasyon to sunga bana bitike to fute bango ba klasi. Bana o ifo batanga. Toko liye sabango, toko lati sabango, meso na mutu na bango eloko ezate, ezava ma pasi. Elokongo mezana, ezana no chante, eza polele, eza u chante mezana de polele. Moni le pongo za polele. Donc le pongo za pa bo mona on to filme. A ozo mona to kolie sabana. To kola sabana. Bana so ba kola o bazana mayele te eza vraiment passé. A bo mona to zo tonga école. A bo zo mona eza premier dans le bâtiment, il y a école les scanini bana ba banda kotanga. Mais eza vraiment na mabaya. Ils ont vraiment un babaya, donc il faut vraiment tout construire. À part qu'on construit, on a besoin d'insécurité. Pourquoi? C'est parce que le pango est non clôturé. Autant le pango est non clôturé, il faut vraiment tout ça l'opération. Entends? Il faut vraiment tout ça l'opération. Tout ce qu'on a besoin d'habiter au lieu. Na voilà, ça va casse nanga na côté na ba relation. Et nanga na sala mais le quoi na na bosuité nande ko nanga moi si tozo travailler ensemble le quoi tozo na bosuité yango tozo ka o senga na yo papa yo maman pardon ko le mbabisoté donc tozo na opération $50 na yo $100 na yo poto banana non dans un premier temps toti ka ona no boy en bois mais to ka nanga ntol to tiano na pavement après to banana lukas ko baban malembe to ndoko tsa ko baban. Bon, nous sommes tous ma coquille est trop cocotée. Pas bourron en gaou et bon moni ma colonnaie. Pas bourron en gaï donc. Papa, maman, pardon. Nous avons besoin de Babilamba Wana. Quand nous avons besoin de mettre un carton, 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 nous avons besoin de mettre un carton.